que India wa somme zati bo se ku kolo depita ye awa to moni sala depita sala de biso awa wa te so ki mo konzi ma ko ko sunga so somba ta ko to biso to longa ta ko to to changer ba place tu to awa kumba ba pesa ko kapche popo na popo wana to ye bite popo ya mayo bien popo oyo. Bienvenue sur la chaîne Arli La Grâce TV, la chaîne de la patronne Maman Arlette Mouge, moi c'est Toko. Et Zalinga Inde Konabino, merci ma tonne dans le cadre que Yakolo Kelabino, ba élément, awa tozali précisément dans la commune Yabumbu. Et si kani ni ba habitant na biso za bazalara, poto solana bango ndenge nini ba vivre ka awa na commune Yabumbu. A tous appelés en saison chasse, tara saison moko, esa saison moko malanga, mali les avedi na ndenga osaranate, yango bomoni keto la telebino. Bilamba oyo ya malili parce que malili est vraiment makasi tokuta na bino sima ba elema oyo to sola na bino ndenge nini ba bita na biso ya commune ya Bumbu ndenge nini bazo vivre problème nini oyo bazana ngo o bazo se tracer nango moko na lelo tikete nga na bino to sokuta na pres sima ba elema merci. Voilà, car on t'explique bino, awa tozali tomoni maman, dégni azo sala bilanga naye. Non, c'est pas la maman, atele maman moke, mote no maman. Mote papa. Ah, tika no micro balandi ya Arli La Grâce TV partout dans le monde bazolanda yo. Pesa biso na kombo nao. Kombo na nga maman Chantal. Maman Chantal, awa président tozapi na wapi? Tozala Bumbu. La commune ya Bumbu. Mais tomoni par rapport à commune ya Bumbu, est-ce que koyebi sa biso par rapport na bino ndenge bo vivra awa? Pour vivre en dengue nini. Tout d'abord, tu as le courant. Est-ce que le courant est bien? Tout ça bien. Tu as le courant, le courant est passé parce que tu as le pamba. En plus, tu as le maman qui est le zélo. Tu as le bilan qui est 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 le bilan maman. Donc, condition de vivre, c'est que tu as le maman qui est le zélo. Tu as le zélo. Tu as le zélo. Na bimisa rapé na sala pina bilanga na ngama tembele po esunga ngai na bana donc il passe moi été passe moi été bongo soko soto ke na likambo ya courant est-ce que a pe bozana le courant malam bozana so na courant te courant malam ezala te soki ye katani total akutu ba TV na passe information pe moi bozongo ezati information pe ya mboka pe moi to landela ngo pe ezati tozoka ka pa ya bato siko na likambo etali to betana le solo na mama likambo etali disons au Banzela, Maï, Ponabino, Awezande. Maï, côté la rabbi sur la banda, ou ta la banda, ou tozo, ou la lande, ou comme un mikousse, donc il m'a été. Surtout celle de ma casse de Kangabasa qui va maï, pende côté la rabbi sur. Yango, on condamne à la solution à côté la bisso, tout van na bumbu, ah, tous en à côté mon malamouté. Batoubalo bakabumbu, c'est Bruxelles, mais comment bino bumbu, on est à ma bé, à coller la lila, pourquoi? Moi, été telle à la citation, mon moni, citation, tozo vivre à côté, yo mon vivre en haut, au moni, on est allé. Ok. Quand je suis à la porte, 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 je suis à la porte. Ok, merci maman, nous n'zamba pambola yo parce que pour nata au pressé qui bisou. Merci. Voilà, cher internet, vous comprenez kaka ndenge nini toujours la Sabino visibilité ba habitants ya commune ya Bumbu ndenge nini ba vivra awa na commune na bango ya Bumbu to kozwal susu na moni su ba maman to retourne na bango par rapport ndenge nini ba vivra awa. Vous comprenez que maman lobi que Moussala na yeza bilanga pe abimisa bazelu. Donc bazelu na bomuna na to o yetonde belana mama kotera na mai ake abimisi bazelu wana ye awa. Pe bandaku kotoyo ba mai zo kotela bomuna bandaku. Donc vraiment bana poto o bokenda poto kala boza bana bumbu bo sosola bo sunga ba mama na biso o bazo vivre awa. Encore à suivre. Merci. Thank you.
malandia Arli la Grâce TV takanimi tuzoko ba malé malembe awa na komini ya Bumbu tuzo continuer ko solola tomoni su mama awa bino bana poto hein botala raka ndenge tozali na source la bino misala mote no mama mbote papa na ngai balandia internet partout dans le monde bazolanda yo ko pesa biso kombo no nani kombo langa mama Nzuzi Colette mama Nzuzi Colette tomoni awa précisément à tuzana komini wana commune ya Bumbu quartier Fimbi quartier Fimbi bana poto o bokenda poto kala boibi quartier na bino Fimbi yangoyo tomoni mama Nicole awa mama Colette pardon mama Colette Nzuzi Colette voilà okoye bisabi soko sunga bana poto bazolanda yo nde tomoni commune na bino tomoni commune bena bozo vivre ndenge nini na kata commune na bino bon biso koto tozo vivre na betete moko ya passe surtout na kanisa so moni banda ko misusu ndenge dindi dindi to toza soki mbule beti neti koto batikala te de soki mbule beti koto edinda akaka donc to... awa bo vivre ka na système soki mbule beti te soki mbula e beti seke okumawa moya ko bima peza la kate seke to sengi na bangoba ko le biso ma susi na soko toza na ngo kaka soki mokonzi mako ko sunga so somba ta koto biso to longa ta koto to changer ba place. Voilà, vous comprenez que maman lobi mon condiment quand on somme un cotoyo. Mon condiment quand on somme un cotoyo, comme ça, à tia taba ferme, né à Bangoulou, ce qui est banni, pour biso to longa moite, y a colonga côté oyo. Côté zo souffle. Maman Nicole lobi, maman Nzuzi. Maman Nzuzi, tombe tenant le solo mouké. Par rapport à l'hôpital, Nabino Awa, ils ont la distance nini. Bon, côté hôpital. C'est que ça faut qu'on mette l'équipe à la bamouga mi balé hôpital les à côté qu'on a. Est-ce que ma paix sera paix soin, madame? Bon, ceux qui n'étaient pas fiers, bah, kaya miné n'est au matakan à l'hôpital, n'est faut qu'on déclare basana, qu'on déba bumbu, ou les agaba dispensé là en ce moment fièvre, moka mouke boke. Ceux qui car y a grave, on mati sana ou bien bon. Ce que tout mettez dans les solo, bah, école, bana tout moni, bozana bana, awa, bana ce que bah, moyen à bamouni, bah, tangue la car, bah, école pesa moussika, tout comme. Bon. Quand on est dans le école, les gens qui sont dans le école, ils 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 sont dans le surtout pour les cambogutu ya maya komela na yebiso soki kaka tongo etane 4 5 ba mba zoke ndeluka mai kaka kota ba bumbu kuna sans susukuna ko kita kote lengesa ba babala se c'est kote ba pompe ça mais mai bi makali soute surtout les kamba mai nde kutunde en tout cas ba biso mawa courant ezaka delissage courant mona mukolo moko courant pe eyaka mingi mukolo mususu mona bakoti klebino na moye vandi moko oyela ndaka kureza eyaka kaka na butu 22h bolale mais courant otomoni batika ba bambu ba lekisi lekisi koto kaka ngolobi sikoyo zo senga nini o senga nini pa ya bana poto ba konza mboka yango ka to sengi boy ndenge to zolo bakaka ba sunga biso tana courant ba poto tika so ya malunga te bat ba koma kaka ko benda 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 mo ba singa ezate ezape kaka pe pase ba singa na bat ba benda po ba pota malunga et kalate on te bi basunga soka ka kotonde tozolela papes tozo vanda makambo a mai donc ito sengi penza na bakondi ba aider biso place yo donc awa to lo bakeza lo panga mutu metomoni neti ba porte ezate donc mai na mai e kimisa donc omoni kutu koto banda ka brique tikala mingi te po ezala ka banda ka brique belé melele koma ka koma ko beta kaka bangar po amoni soki nda ka brique ba mai sakaka onaka somoni na se seke oba kutaka basomba o eza babaki sisusu seke dindi so bakuluka ba mas donc il passe kotoyo bongo ba député oyo bino bo vota kotoyo na komina bombo bakenda wapi papa ba député wana bayaka ka po ba voter bango po ba voter bango seke bazwi na bango ba place ba bosa na kabiso donc neto za bana tomona ta député mo côté si to biso kutu kota fimbo na tomona député te aya atuna biso ta mitonde bino bo yebo aide ata biso bo na tomona na biso kutu te. Ok, merci maman. Voilà, balan d'internet, vous comprenez que difficulté est dans la commune de Bumbu. Hein? Balobi Bumbu n'y a pas de pénalité menacée dans le quartier Fimbi. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens courant li kamotali mai place ako vanda bana poto bino okenda poto kalate bana bumbu ata bino moko boya ko aider ba mama o baza awa difficulté ndenga osakanate bana poto encore à suivre toza su babita mususu bongo tozo masima merci.
balandi ya Arli la Grâce TV tozo continue kaka kokoba na cameraman na biso tozo kota awa na kati ya lupango bozo mona kaka voilà ndenge nini habitants ya quartier ya quartier ya awa pe na commune ya Bumbu ndenge nini ba vivra ka ba makamu na bango vraiment ezali pasi mingi kaka ndenge tozo loba to le kanal nous tozo na kati ya lupango awa to moni ba mama ba telemi tozo na mama awa Mbote na mama. Mbote papa. Partout dans le monde bazo landayo, Arli la Grâce TV zo landayo, pesa biso kombo na onani. Kombo la nga mama ki ese Mari. Na vanda kana. Na vanda kana bunsana. Quartier Mfimi na commune ya Bumbu. OK, commune ya Bumbu. Balandinyo soto za la pina branché scotché awa na Arli la Grâce TV. Est-ce que koyeb sabiso ba difficulté onini beaucoup tena ngo a parce que to moni banda ku isa ko koya. Na kati banda kuana bana poto bomoni bozomona bino na ba image yo bozomona ba maye boti ya kosakana te mais to moni mamande a expliquer biso ndenge nini banda koyo e koma boyo papa biso banda ko soko komi boyo na mkola lelo ezali kali kambo ya kalamu ba konzi na mboko ba yebi biso te biso tozala kwa tozana mboka a kutukota ba finga biso makasi metozana kati ya kini komi na Bumbu donc a ezana ngo komi na Bumbu te nebi de kombo ni na ko ko benga yango po quartier oyo dala balabala na biso ndenge ezali Mai balabala nde yango wana ba poto oto yoka kasango e yana ba camion mais lelo pona ba camion ezala kasute ta kutupusu to yana pasa ko bima meme na balabala ya sima tala baninga kuna so bakangi banzela ba voisin to bima na banzela na bango so ba yema be moya ko bimeza te to koma lokwa ba mpuku nzela ko bimeleza te to zana pasi makasi bosunga biso ezala mai ezala nini nyoso to biso awa pasi donc lokwa moko to vivaka lokwa ba kongole awa ezabeka pasi hôpital ezaka ka pasi somu da na pasi donc ko kufaneka na nzela po nzela zalite biso ndali ka manzela na kalamu ndenge dindisaka biso awa s'il vous plaît maman to moni hôpital moko centre moko zaka to zyango ingénieur d'Hervé qui est là, ça va être un centre et qui est là. Kana mbula to koma. Papa, ezali kaka kalamu makamu nyoso ne zo sale makaka kalamu. Kalamu kaka. Eh, po ezali hôpital moko te kalamu ekoti bato mandadi bavanda ata kolona na ndako ndenge komi wana ezaka makamba kalamu. Siko osenga na nina bana poto pe bakenda bazaba na Bumbu pe na bakonzi na biso mboka. Ba kontina biso mboka na bana Bumbu bakenda basunga biso kalamu kaka loko moko ndeto zoke la pasi. Soki ka kalamu ebongi eta ya quartier oyo ekozonga nango bien. Kalamu nde ezali wana soki mbule zo beta to sala ka veye ya makasi. Tala aji na ngai na lala kate. Soki tongo etani boye ozoka pongi be moyo lala te ozusu musala ko zwaka ba potopoto wana ko bwaka ko memba. Eh, tina bandako moyo ezali te. OK voilà balandia Arli la Grâce TV bozo comprendre ndenge nini passi ezapena et pa bayi ba congolais oyo baza awa na quartier na biso quartier nini quartier Mfimi balabala bunsana na commune ya Bumbu ya Bumbu donc ya bomoni Bumbu meza Bumbu te okay. To yebita komoni to kobenga yango bomoni commande ngeni ni bandaku oyo zindi awa bomoni koma ba hôpital oyo ezaki ba centre awa ezate susu donc pona nini kalamu écoute la kabango awa donc na ndinga osakana te to so mama donc karane to betela bino ni solo mote no mama mote papa pesa biso kombo na yo komo na nga mama Wevin mama Wevin est ce que balandinyo so bazola ndo partout dans le monde pesa biso ba difficulté nini o bozole kana ngo ah papa awa likameza pasi kali kamo ya balabala balabala tala oyo eza veni munene oyo yebani commune ya Bumbu donc ndenge eza commune biso nde ba congolais toza komilinga te tala ba konzi na biso oyo eza lelo o to voté biso nyonso commune oyo komo okomona ba député ndenge bakomi kokota mpona kokosa biso na ba polo na ba chapeau na mwa 2000 mpona nini leto pesi bango esika ngo bake bafanda babosani aveni oyo est ce que koki kozala boye na position oyo eza veni moke kozala kwa commune kuna ndenge ezali tala ndenge ezali wewe kota kate mitukeza bana okutu soyi babimi kuna baokamwa kutu wewa mpona nini bame babotami na donki ba yebi ata wewa te ata wewa te po ekota yo yawa omonyango tomonyango te toyina badifu kote la wapi oyo ezalaki prince munene ebi mati kuna kote ya ipeni monga fula ebimi banda kuna ti kuna mitukezo leka metala ndenge maye bomango ekoma ebale soki ka mbule yawa nanga nayo to hotel matin. Donc frère voyo don mayezo tio la olinga kutu teta la banda konenge tikani na cheve bakolonda ko bakimi kimi sikoyo ba musukutu ba uzanga esika ko lalela metala banda konenge kufi soki bazwi soin ya esiko batia ngo prince
lobi pe ozala pe siko pe komi esika munene siko zo senga nina bana poto o bazolanda yo o pe bazaba na bumbu batika basundola ba komi na ba ngoba wangana ba komi na ba bandeko oyo bobota mina mboka yakini bobosa na mboka na bino te milie na bino bumbu soki nzamba pe so grace yo matio kei kanisa pe sima oyo bayemba tala sima zonga moto bo kanisa oyo eza mboka na bino eza commune na bino ata okeyo keyo kesuka suka kaka kosa nini okonyata na sengi na bino bo kanisa biso bote la biso ata nzela ezwa pe valeur lo bipe. Hein makala ezalaka pe ka bongo mais ezwa ki pe valeur na mai yango mai tala tozo sali la mabulu mais toza na commune oyo mboka ya mai mai mabulu lelo omo na kura kureza la nango te ya kadade soki ye lelo lobi yango pe soki pe mko na bino pe mamsu pe kureza te bofandi ka bo ebota la mali bo bana batata ba television tane ba otelinga na libanda. Voilà, merci tala sima pe zonga moto donc bana poto bino batu bozo be bisaba mbongo na bino pona kokende ko pesa ngona ba place mo ezanga tina mais tala baninga na bino ba congolais bango yeyo bazo soufri ba fondation hein boza wapi hein ba fondation ba to mita malamu boya bo soutenir et ko sala vraiment malamu to so mutu ya suka et ko sala vraiment malamu bote no mama bote papa to moni difficulté na bino awa courant mai banda kunyoso awa pona yo ko lobani papa pona biso awa ezaka ka passe to vota ba député ba ya awa wa papa toko yako bongisa ngai na botama na quartier fimi komini ya bumbu depita ye awa tomoni musala depita saleli biso awa wate aye ko zula biso ba ntete ya mbila nde ntete ya mbila nde yango ko bongisa venir ntete ya mbila ko bongisa venir tem biso toza na posa nde balabala na biso bonga ezonga ndenge ezalaka soko zikwe kuna si kwe na biso botoza na nzela te tozalaka na banda ku biso a tozaka na ndako ya brick eloko kwe isango nini mbula tokoleka aba bourgmestre na biso ya bumbu wana basala ke loko aba bourgmestre bumbu vedi bana poto awa basala ke loko basala ke loko te musala na biso kaka soki mbule beti awa fleuve kosa donc ça veut dire soki bozane langa ne bozaki mais ce qui kaka tokoti nef moi miteme bondi ko beta biso pona nini tozo ko panga mbula mbula soke bandi awa terrasse oyoyo e mona na kakuti teke tozaka na terrasse a mai na mai niveau ya mai noko na ngato tali limite ya mai le kana nda kuwana limite mai le kaka tokoma ko kima soki mbule beti to dindi to kimpa ba voisin nda ko kotonda poto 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 wane tangu toko ya boto bimisi tozo mina nda ku kaka bongo musala basala biso ya te ba papa na nga ba mama na nga bino batu boza kuna bo soutenir biso bumbu ezali komini moko ya munene baloba bumbu c'est Bruxelles mais bumbu ambo ebebi bumbu ezali ya biso awa bumbu ba pesa ko quartier kopo na kopo wana to yebi te kopo ya mayo bien kopo oyo ya ti voilà merci merci balan d'internet me comprend que vous soutenir to yebi te to yebi te to sonne mama mama peut-être à colobe la biso ta moi message mote non mama mote papa tumuni oza mo sikito ko mama mo kito ko me komina bino abumbu bozo vivre ndenge nina papa to vivre ngala parce que ba mindo mon ka omega satin de tona tera swana ka bongo muta jo so swen ko to asala nete me bo vota ba député mama député to vota vota to vota to vota ba ndje to ne so mole ze makemba mo kito zo sunga biso pe to tenge pe to zwi mbongo député to vota wa ya kata kata ne so bebi sana ba venyo nyon so za ba député to biso to vota ba bongisa la bino ko ba bongisa a bongisa te a sala pe lo mota kima a bebi so bloka siminzela a kimi siko tana la to mo pla kacha bumbe ko za pla mbongo bumbe ko za pla salta boy bumbe ko za boete toloba to kenati na babumbu to pesa makamnyoso eloko moko te ndo mo so boy na ba valise bilamba na be ponge to so na ba vi mo ekute za kulte na be ponge ba ba valise bilamba nyoso kenada na mai po soki soke yindi awa so mo zate ko se kukolo ndo to koka kutute ndo to yeba te to va na poto o ba kenda poto bazaba na bumbu awa ozolo ba na bango ni parce que ba landa yo andire omani ba na poto ba kenda poto kuna ope na boko a bota mi na bumbu a koleli na bumbu oya yebi pe na bumbu pe na très bien ndenga zo na ndabiso boy
Merci, va soutenir Bandeko, ils ont vraiment passé. T'as les cigarettes, ils sont vraiment presque malé, mais na. Babitana biso ya komini ya bumbu toza makala ekutu mutu petete bana ofinga mamalelo bumbu koma ofinga mabou tala eskanini pasi na pasi a ezali a suivre to continue. Il y a un souci, il y a un événement qui a été fait dans l'intégralité de la commune de vivre. Vraiment, ça passe dans la dynamique de Harley La Grâce TV. Il y a une image qui a été faite. Vraiment, il aider ma maman et papa de la commune de Bumbu. Bumbu c'est Bruxelles, mais Bumbu Balobi c'est Kopo. En tout cas, ils ont vraiment passé. Talès Kani Tokomi Nasuka. Comment lorsque Banda Kundenge Zindi et Kenda veut dire que l'école est exacte. L'hôpital est un hôpital, moi centre, moi Moukie. Vraiment ça passe. Banzela, binomo bomo na Banzela. Botela Banzela. Banzela n'est pas moyen. Donc, biso toi qui n'a ketchi, n'a pas lick joga, toi qui n'a ketchi, n'a pas boutu, n'a pas caméraman, mais t'as la n'a la ti sandal. Ponini, Banzela, ezati, maï na maï. Courant, koutou, kolobelati. Moi, y'a pas d'information, y'a bien zati. T'as la passe, oh yo babita, la biso, comme une bomba à vivre. Donc, maman, mon corps, a lobby bien. Donc, ce qui. Si l'ici Moussana est à côté directement, na Kalam. Vous imaginez un maman, maman Moko, à comment le colombo Bali, à soir à Maï, pardon, à côté à Nakata Maï, à soir à Bazel, Bazel au Bomono, moi la moissi, Bamindele, Bino Bataba Fondation. Est-ce que vous soutenir Batoti? T'as la passe, Bino Bola, la Bessica Malam. Mais si tu as un peu de vivre, tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps. Tu as un difficulté. Derby qui est là. Tu as un souci. Il y a un souci. Tu as un peu. Est-ce que tu as imaginé que, comme il aura un peu de courant, il y a un peu de temps. Bourgmestre,
Boza wapi? Est-ce que vous avez commis la binoti? Bato bayaka voté ba kosaki kosaki bangwana ba polo ba nini ba kebi. Boza wapi? Bino ba député ya bumbu. Hein, ngai yanga ntima ba journaliste na lobi l'homme de rancune. Hein, donc ngande mtu nakumba di parando ngai. Ba député na biso bumbu. Boza wapi? Ba député ba voté bino ba mama oyo. Bokosi bangwana ba polo veut dire. Boko bo pesa nga kanda. Hein? Lika mwana longola kabila mande yango. Ezani ba maman souffre à boy. L'état congolais voté la biso likambo veut dire Félix Tshisekedi mboka nao tinaka ba kondina ba kota ba koto et ça passe maman Arlette votre caméraman azo aidé biso na ndenge tozo bimela na esika oyo bomona ndenge nini toyaki ko sale la bino musala merci na maman Arlette mousu. Moi c'est Gitoko, la patronne de la chaîne Oyo, Arli La Grâce TV. Banane sa poto, obo linga kibi sope bozo continue ko s'abonner à la chaîne Oyo. Et gozala vraiment malamu. Tala, nga na bino, esikali nito komi na suka, ya émission na biso, babita ya komini ya bumbu. Hein? Ndenge ni ba vivre. Émission na biso, eza a partenariat na mama yemoko, mama na biso, BBC, maman BBC, maman Malamu, maman Roboto, BBC. Donc, tel est ce qu'on a dit. Merci, na maman Arlette. Donc, tel est ce qu'on a dit. Donc, tout ce qui est vraiment presque malé, malé. Bon, comme la biso, na ba remarque, na bino obomoni. Et vous allez vraiment malamu. Tel est ce qu'on a dit. Donc, tout ce qui est bien. Donc, et vous allez passer. Ah, nous sommes ici, Kanini, Kalamu, Kalamu, Oba Bengi Kalamu. Donc, Kalam, Yango et Bomoni, Kalam, Bande Kondeni, Mazo Salam, Sala. Donc, ils ont vraiment passé. Donc, Babita, ya commune, ya bumbu. Dengeni ni bazo vivre, Awana commune, ya bumbu. Ainsi que Nini, to commune à suivre, ya émission à biso, Nanabino, to koutana, Malasima. Et Zala Kinga, Inde Konabino, merci ma tonde digital, autrement dit, moi, na ba maman, appelez-moi ma yestro, pe boika, ya ba artiste, comédien, pe, ba journaliste, nyo sur internet. Boika. Nanabouyama.